liloba ya nzambe bomo ya seko oyo bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya nzakomba na kombo ya yepowa maweja nangila akonga mongali chemaunga mbunga pe na bakota nyonso ya nguya oyo bakoko na ngana oyo batikelaki biso pona tokangolama pona tobikisa bomoi pe bomoto na biso mobimba solo se solo mokolo mwa lelo ezali mokolo ya sengo bomo mesano nde tolobaki ete mokolo mwa misatu eza na ya bageneration nyonso oyo ekoyingela mpona kotombola manso oyo bakoko batikelaki biso na bisika oyo basukelaki pamba te lokola batikaki bilembo wana yango wana nde ngai na yo tozali oblige ya kolandela batrace mpona to se retrouver na revenu ya mobimba ya misala nyonso oyo bakoko basalaki mpe to développer oyo elobamaki na kombo na ngai na yo pamba te baponaki biso pamba te kasi baponaki biso pamba te bayebaki ete biso nde toza espoir na bango ya suka kasi bango bazali espoir na biso ya ntango nyonso donc yambo to bandamanaka na biso ya mokolo lelo tozolobela makambo etali misala to mpe tobanda kosala na bilembo nyonso oyo koko na biso kimbangu diantongu na kelongo atikaki donc lelo tolobela misala nino tokoki kosalela nzete oyo ezwami na boulevard du 30 juin kuna na Kinshasa en face de l'ancienne ambassade ya Belgique esika oyo babetaki koko kimbangu to mpe mvulusi kimbangu masasi 9 coups de balle epai ya capitaine Braconnier na 1922 après événement ya Lutendele kasi nzete fongama kimbangu akote na kati ya nzete ça veut dire mobimba na ye eza na kati ya nzete on a seke nzete wana eza misala ebele oyo ekoki koporte nga na yo donc tobayeke message eza clair parce que message tokaboli yango na vision du monde na explication du monde explication du monde ezali to définir parcours nini oyo bakoko batambolaki nango historiquement na mobimba ba programme na bango et vision du monde ezali nini oyo bango bakaniselaki mokili oyo to programme nini oyo batiaki na détermination ya kobatela fonctionnement du monde parce que tobayaki mokili eza na 510 millions de kilomètres carrés na kati ya 510 millions de kilomètres carrés moi atelemaka na likolo kuna azali na oyo tozokobenga lokola distance ya 250 millions de kilomètres carrés banda place atemi na espace ti apénétre ngana na terre pe aleki mokili na munene parce que tolobayeke mokili oyo ekokota na moi mbala 1500 000 fois kasi sanza akokota na kati ya mokili mbala 50 fois donc il y a une différence entre la lune et le soleil mais yambo to bandamanaka na biso ya mokolo lelo tobeta na losambo ya réussite parce que toujours se préparer na fête oyo eza liboso le 24 décembre tobaki le 24 décembre biso tofeta fête ya bapede te oyo baeuropéenne bayela biso babengi yango Noël tempo na koabolir balokumu nyonso oyo bango batiaki biso en otage mpo tokumisaka bakoko na bango eza basurcharge tokopambolama te tokokangolama te me toandomemela baninga mikumba lokola bakoko na ngai na yo batalisi biso siko bomoto ya solo ezali kolakisa biso na réalité te mutu oyo akokumisa bakoko na ye te akotelengana mutu oyo abanda kosepelaka na masolo ya baninga sans aluka oyo ye akozanga nzela yango lelo bato mwindu bazotelengana me yango tobanamanaka na biso tokokumisa na nzakomba parce que mokolo lelo eza mokolo oyo tozongisaka lokumu na ye me nzakomba oyo abandaka na bakoko na biso moi mwa lelo azali kokoba biso bilenge ya nkoto mibale tala bapasi na itumba pe nyoko na mboka nyonso ya bakoko mabeza kolandalanda kaka biso na nzambe nde elongeza tala bapasi na bitumba pe minyoko na mboka nyonso ya baindo mabeza kolandalanda kaka biso na nzambe nde elongeza kimbangu mobikisi mokili mobimba kumisa baso bandimeli nzambe na nguya lolendo kembo nzambe kembo yokolinga mokili mobimba kumisa baso bandimeli nzambe na nguya lolendo kembo nzambe kembo yokolinga
tala libota neza konyo kwa mamoyindo Nzambe ya bakoko sala nyoso zongela nzela bakoko bomo ya seko yo kozua tala libota neza konyo kwa mamoyindo poyotika kinzambe ya bakoko sala nyoso zongela nzela bakoko bomo ya seko yo kozua kimba ngumubikisi mokili mobimba kubisa baswa bandi belinzambe langu ya lolendo kembo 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 nzambe kembo yokolinga kubisa nzambe langu ya lolendo kembo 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 nzambe kembo yokolinga ngana luka kiyo na molili buji na maboko ngana mona kiyote moyengali na mangengenge natali na moni mobikisi nanga loku mwanani loku mwanzambe nzambe abakoko nzambe muzalisi matondwa nani matondwa nzambe nzambe hakimbangu nzambe muzal tikato yembela nzambe abakoko nzambe muzal nzambe abakoko nzambe atonda nangu ya nzambe muzalisi loku mwanani loku mwanzambe nzambe hakimpa vita nzambe muzalisi matondwa nani matondwa nzambe nzambe amanzinga nzambe muzal tikato yembela nzambe abakoko nzambe muzal nzambe abakoko nzambe atonda nangu ya nzambe muzalisi nae bandeli ya mokili lilobeza laki nzambe lelo ekomi mikanda ngana lela Kongo bato mokili baboyi kotosa kombo na nzambe balandi ekeko ya Yesu mawa mingi ngana leli la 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 ye PV ya Kongo ngana leli la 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 ye PV ya Kongo nae bandeli ya mokili lilomeza laki nzambe lelo ekomi mikanda ngana lela Kongo bato mokili baboyi koyoka kombo na nzambe balandi ekeko ya Yesu mawa mingi ngana leli la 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 ye PV ya Kongo ngana leli la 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 ye PV ya Kongo Didi janzambi moyo wachendelela wabakambwa beto kashidi wachendelele ngana leli la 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 ye PV ya Kongo ngana leli la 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 ye PV ya Kongo bakoko na biso bango baye bakinzambe na mikanda te na minoko nyonso kasi lelo oyo liloba nzambe komi na mikanda bayuda mawa mingi ngana leli la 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 ye PV ya Kongo ngana leli la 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 ye PV ya Kongo donc lelo ezali mukolo ya solo se solo pamba toto lobagete ekolo Kongo pe etando ya Afrika mobimba avant tobikisama esengeli tocha bosolo likolo na mesa pamba toto zali konyokwama suite ke toyoka ba européen son poto yebisa bango vérité mais asiko kimbango ayekati na biso ba jeune il y a 2000 ans topé ya kotomi balé apesi biso principe na caractère oyo ko permettre biso to changer balolenge yango de yebisa même bakonza Kongo ke avant bozwa accès ya ko développer misala na kibokonzi na bino topé ya ko egeye Kongo esengeli boye ba définition en Congo parce que lobi to fetaki feti ya Congo mais malheureusement topé mawa mingi Congo mo baba yebi na on feti na bango te eza soni mais bato bazo wela ka Congo ebonga Congo ebongo yo yebi feti ya Congo te yo no profiter ka na ba bien oyo kuti na kata Congo mais oyebi te mibeko nino ba pesaki yo o gerele yango topé o batela makambo tu wana o ba pesaki yo yo tamboka na divakation parce que européenne azo mema yo na loyenge
ya biso bike tokozonga nsima te parce que mokolo ya lelo tozolobela bisika nyonso bakoko na biso batiaki bilembo esengeli nga nano toyeba bautilité wana. Kimbangu na 1922 batiaki ye na tono na Lutendele babwakaki ye na fleuve Congo alakisaki makamu isi tono ezindaki na samai parce que bakangaki yango libanga munene basude na kati ya tono akufa libela mais tongu babwaki tono na fleuve tono ezindi na samai après quelques minutes batala boye mai bandi kotoka lokola mai ya fufu na nzungu après bayoka tono ebimi likolo. Kimbangu aza sous na kati ya tono basudaki te atelemi likolo ya tono. Donc ngana yo photo luka to comprendre misala nino to kosala place wana eza lié saint ya bakoko na biso. Donc bakoko baza ba lié saint belé siko Kimbangu yemona na ba lié saint belé ça compter ba lié saint mususu pe bakoko mususu parce que tant to ba bakoko Kimbangu aza le générique ya nyonso. Yé mtazo réunifier mobimba ya bakoko na biso mais chaque koko pesa li solo na ye. Par exemple, Koko Kuku Pemba. Chaque fois qu'il y a 1600, Koko Kuku Pemba a abimaki na Belgique. Na salle de réunion, abimé bamindele baza sa réunion ya poterie, ya kolukande ni bako exploitaka Congo, to tika la gabe esclave na bango mais Koko Kuku Pemba na 1600 abimeli bamindele na salle de réunion na Belgique en plein hiver. Tolo poelele alati jipon ya rafia. Aïsse bamindele alobi esengeli bo respecter valeur ya mutu mwindu pamba te soki bo brutaliser makambu okotelengana rien ne marchera. Soki bolukika avantage ya bomoto na bino boye bake batu mwindu pe bakoya na poto bakobala bino bakobota na bino ebana wana bakozala lokola un danger. Parce que bana na so ba moni bo traiter makam na coterie ba désordre pe ko ya kuna na Europe makam to ezole kana ba pays Afrique kala mingi te bolingo bando mona ngope na ba Europe parce que makambu ezoko bongwana ndenge bakoko baloba eseke biso bakoko na biso chaque koko atikaki prophétie il faut que to rassembler ba prophétie wanyo so yango to lobi ke Koko Kuku Pemba tanga bimé ba minde na 1600 na Belgique en pleine salle de réunion ba mindeli ba kamu ba oh. Mais biso na hiver tozo bomba na malili mais mutu mwindu aza ndenge nini abimi nzoto poelele en plein hiver. Allez ba kangiye ba katie mutu. Ba bi tozo kato mutu po to faire taire bande kona o batu mwindu mususu bazo tia biso tembe. Aisi bango lobi mutu abakoko ata bokati yango ekokundama awa te ekozonga kote utaki. Etant bakataki mutu mutu wane limwaki na Belgique ekoko bima na Congo Kinshasa na Bulambemba kuna na Kikwiti yango tobike tondimela bakoko par rapport ya bilembo nyonso bamonisaki po tolata bokasi ya solo ya ko défendre tous les bien-être o nzakomba akabelaki biso. Kimbanga zo nguya na matadima yo il faut bana Congo nyonso bayeba matadima yo c'est quoi matadima yo toloba déjà que ezali lié sacré il y a grande puissance de gloire. Pourquoi tu veux une grande puissance de gloire? Parce que bamindele bakangaka 65 prophètes noirs, 32 prophétesses, 33 prophètes batiaki bango na bakese po na bamema bango na Rome parce que na basérie wana Rome abandaki kokanga batu tout oyo bazalaki na basekret ya bonzambe. Pour nous remettre bon kuna na Rome ba torturer bon ba pesa ba secret wana ya divinité. Ya on moment le Rome azo gérer spiritualité mais spiritualité ya gérer ça diabolique parce que na Rome ba fuka mela ba saint noir. Ba mela de contact na batu oyo lelo tozo benga lokwa ba multinational o bazana ba mbongo pe bazo tia bulu yeke na mokili siko to promettre bango que le jugement est proche parce que to bota mpo na kokanga bango siko na matadima yo eza kilongo tanto kutana na mvulusi Kimbangu na nzela ko mangongele apesa principe moko ya ndenge to kofongola matadima yo
abaki matadima ezanda kwa 4 portes parce que tant bamindele bakangaki 65 prophètes noirs, 32 prophétesses, 33 prophètes. Batia bango na bakesi mais bakoko wana babelelaki nzambe mpungutule ndo manza belela mbala mo mupepe yaki ebukaki bakesi wana. Epandi bakesi wana bakoko wana siko basangani liboke balimwe na tourbillon mabele pasuki bazindi na sama bele tiki lidusu. Lidusu esko ekoma ko bimisa mupepe. Mupepe yango babindele bakosi bino na Bible na Genèse balobi mupepe Kaina. So biso lobike banda lobotama africain au mona no mupepe Kain te moyo kota masolo wana ya démagogie ezate Kain n'a jamais existé. Caïn existate donc yo frère Patrice Sokozo telengana kuna o Caïn wala na masolo basimbiso touche est-ce yo bi Caïn oyebi datu a vivre yo frère Patrice poto ando lobela bino nyonso tu batinde biso to lobela bino so boyoka mutema pasi tozana ya posa bo changer parce que makambo bozo sala bozo lokamboka mais bino boyoka ça que vous êtes dans le vrai. Donc vous êtes dans le vrai parce que Moïse a levé la Nzambe à Israël bon Nzamba Congo azar. So nene bino boya ba congolais bozo same Nzambe à Israël bon Nzambe à Congo botiki wapi. Parce que na réalité to ba Nzamba za moko mais chaque peuple a sa façon. Chaque peuple a na ba kombo ya ko bengela Nzambe biso benga Nzambe mpungu to benga El Shaddai te. C'est que Congolais tout africain ceux qui a déposé ba combo na o ba ko ne ba tikela ke za ba énergie a comme la ba énergie européenne El Shaddai Jova eza ba énergie diabolique parce que véritable nzambe ezande nzambe mpungu o ba ko ba bengaki azaka na cotérité azaka na injustice azana reconnaissance il y a tout le peuple du monde 510 millions de kilomètres carrés. Ya dobi kalami te to bimisa lo sambo ya koko kuku pemba to bando sambela onka mukolo mardi. Ne do bimisa lo sambo ya mama koko nzinga la reine du bonté. To sala ngoka chaque vendredi. Sikoyo lo sambo ya koko kuku pemba to ndo sala ngo chaque mardi. Parce que yene mutu azali na bokasi ya décision ya bomo inanga yo. Donc so to linto bando décider makambo avi na biso to bandane ko invoquer esprit wana kuku pemba. Donc tu vois que tu es dans classe ezali to expliquer ki bobiso parce que le loba te bokoko mais tant autourner ce bokoko ngezande ni lem so azo sangisa ba makabu yo to na ba Google asangisi na ba désordre na ba lokuta nyo sumundela kosa ki ya asangisi ya mte bokoko eza wana te bokoko photo so na réalité tout à notre propre histoire yango ne mutu ekakade siko évolution bana na biso ba to sala ngote bana otaki udi si ba chrétien ya islam tout bazo ba valeur diamante ba valeur or te ba valeur azote te ba valeur manganèse te ba valeur cuivre te ba valeur ya topaz te ba valeur ya uranium te ya étain te o biso sko atobotami pona to régler valeur ya chaque bien-être oyo nzakomba apesaki biso. Mwana Kongo bongola makanisi bongwana maso ya mabe yo bombande yo bwa na kwasa mokolo wana ngambo yo kozala wapi na talatala ya nzamba bakoko na yo bakareme yo salaka lobumwa satana baveye yo kendaka kelasa kindoki Moumbwa bukwa bapaya yo komi mobola na mboka na yo Kongo mboke tonda na bomengo pastere bongola makanisi bongwana maso ya mabe yo bombande yo bwa na kwasa mokolo wana ngambo yo kozala wapi na talatala ya nzamba bakoko na yo tozali koloba kashoboyi koyoka na losambwa bapaya biyema na soloka okaboli kindoki na kacha Kongo liboteza kosila ndoki zobanani ejelabe bongola makanisi bongwana maso ya mabe yo bombande yo bwa na kwasa mokolo wana ndeko yo kozala wapi na talatala ya nzamba bakoko na yo baprofesi yo pesaka boko kwa bayuda
tala na kati kosya yuda telemeli yo losambo na yo sans effet oyo yo salaka liboteza kosila ndoki zoba nani ambongo bongo la makanisi bongwana maso ya mabe yo bombande yo bwa na poasa mondo wana koyo kozala wapi na tala ya nzamba bakoko na yo donc tolobike ambongo bongo la makanisi na yo mosengo bongo la makanisi na yo parce que magie o Roma lesaki bino kindoki ya musuni ya Yesu na makila me lesaki bino epesi bino kizunguzungu pamba te abandaki na bapapa echau na bamalula bango nde mbake kopose blocus ya bénédiction de l'homme noir kuna na likolo ya ngomba bangengenge. Mais depuis biso tomata mangengenge na 2002 tokendaki sikoyo ko activer topé ko longola blocus wana. C'est que na minute osiko milimo bakoko ezo sala pona emema biso na changement. Ici fingana oto ndimela pamba te bakoko basalaki déjà nyoso ba délivrer ki biso mais ba mindele ba kosaki batu mwindu ya 1960 bakoti bango na ba confusion ba chombe na ba Mobutu na ba Papa Lumumba ba trahi Papa Lumumba wazaki na kati ya vérité lelo yo tokoti na démagogie et oh nyoso dozela comme espoir soki to longo démagogie te na kati ya gouvernement congolais rien ne marchera to bando kozaka na ndenge moko to linto koksa inane bato babaki dégage. Tant que dégage Kabila, bazo se prétendre na oya koya kobongisa mais to beke opa boya kobongisa na été parce que ba konjoana tout baza ba petit esclave na ba comprendre été mundele comme ta manipuler bango yango na nde bitumba ezate kata ba cheyo soko longo ba système o te o changer makambute rien ne marchera parce que baza ba compte à rendre yango bazo ko bazatama na sima ya ba compte à rendre na tobi papa mosengo bongo la makanisi na parce que boza solution à Congo te boyebi définition à Congo te bino boza de propagande romaine parce que bozali bana misala ya pape atie bino wana comme en tête ya diabolisation po boloka ka peuple na bino azaka toujours na divagation ba solution tout bo lukane ko simba te po bino bote yaki batu de yake yezu nde solution bo lelo siko bokomi ko taquer ba politicien de c'est l'espoir eza pa na bino te bokosaki bato po avant botake ba politicien il faut na no bino mo bitala na ke Yesu o baelaki bino misala ni na sale sa biksi Congo po ngo vivre na démagogie ka ba propagande pa ma yango to botami to yoko kanga bino to banga o mosengo te parce que to yebi koza un petit mendiant un petit esclave oyoka hors de route na Rome mais biso awa to zela Rome te biso to kanga pape mo konzinao parce que là ba dossier na biso aza milangi oyo bakanga l'esprit ya batu mwindu depuis Congo eza kuna na Rome la lingo ba do pasuka be milimo ane ko bime eko ma libre tant eko ma libre Rome eko ta mobulu siko bino pa na mine ko zala to ko lapide bino na Congo parce que bo pesaki enseignement ya lokuta bolobele ba ko na minote bo ke vande ane ma solo ya Rome nzoka ba Rome bazali ba traître parce que la papauté abomi bakoko na biso ebela kati ba maboko kita nzinga nkuvu eza na Rome so na lobela makambo wana en or 240 carats d'or fondi so na lolandela ba makambo wana est-ce que Chilombo réclamer kiti eza na Rome okokate ça veut dire dossier on eza yote bakolo dossier ba botami est-ce papa Fayulu oko réclamer kiti ya wanzinga nkuvu eza na Rome okokate ça veut dire bozana bana oyo tango ekoki oyo tango ekoki oyo tango ya Nzambe akoya kozwa babonami na ye oyo tango kitoko tokozela bakoko na Congo oyo tango yekoki oyo tango yekoki oyo tango ya Nzambe akoya kozwa babonami na ye oyo tango kitoko tokozela kimbangu na Congo tokoyembela kanzambe ya bomoi ya nguya boya toyembela ye
tokokumisa kanzambe boya tokumisa nzambe tangwe koki tokumisa nzambe boya boya tokumisa ye boyaka banso tokumisa kanzambe ye azali na bomoi ya seko boyaka banso tokumisa kanzambe lokumuna biso bobele nzambe ayebi bana Kongo boyaka banso tokumisa kanzamba bakoko na biso bana Kongo boyaka banso tokumisa kanzamba bakoko na biso baindo banso boyaka banso tokumisa kanzamba bakoko na biso ya itangu yenda lukufi donc ngonge tikali mukie esengeli ngana onde tokumisa nzamba bakoko pona tobikisama yango tobike dossier na biso tope programme na biso mukolo lelo tozolobela misala nini o ngana tosenge tosala vis-à-vis ya babisika nyonso bakoko na biso batikelaki biso bilembo tope ya balie saint tope balie sacré ya bakoko parce que so oza africain tope congolais tope camerounais togolais lokoza esclave bateyaki yo makambo ya colonisation ke Jérusalem nde eza terre saint wana eza bana Israël ti lelo guerre eza kuna seke eza ngo guerre et terre sainte mais biso lobi terre saint bato mwindo nyonso se matadima yo terre saint bato mwindo nyonso se lutendele esika batai mobikisi na tono alakisa makamu si Yesu batai na tono te lelo église kimbangisa zongisi valeur ya koko kimbangu sima pona kowelela mbongo biso siko bikete te valeur ya kimbangu eleki mbongo wana bozana yango musika yango toye koyebisa bino remise et reprise parce que oteya kimbangu te lelo génération eza na difficulté bayebi kimbangu te po bosangisaki na Yesu siko bano bazobotama lelo baolinga bayeba vrai kimbangu donc vrai kimbangu basangisaki na Yesu te soki tena mutu abenga kimbangu Simon aza mutu démagogie mutu ayebi kimbangu solo abando koloba mvuluzi kimbangu mutu ayebi kimbangu solo akoloba koko kimbangu parce que la koko na biso nyonso babota ete tolobi bilaka na ye mutu alakaka yango liboso azali deuxième génération de l'homme noir depuis forêt équatoriale babengi yango Mambenga kombo na ye mama koko nzinga na premier siècle première année alobi keno mboka na biso kombo nango Congo eza libanga ebotaka ata boyibi richesse nango esilaka te donc oyo bamindele bazwi eza mokie par rapport oyo ezali na kati ya Congo ezelaka ngana onde topekisa bamindele parce que so topekisi bango te ata toluki tobongisa ndenge na biso rien ne marchera parce que bazwi mikumba na bango baye kodepozele biso batie bacope batie bamonesco baoni parce que so pays Afrique eza na problème bokobenga bango bofuti bango mbongo bo quand est-ce que bokobikisa peuple na bino eza ba distraction non tobike mboka ezobonga te parce que eza na baje moko bamagwi moko ezoleka entre communauté internationale asala déjà bamitambu na ye po ambuyaka baprésident africain yango bomoni tozobonga te siko makambo ye fo toreparan parce que so toreparan yango te tokomona baafricain baando kobimaka konga na komi politicien ake na Rome bapesaki bokontanga koya asigne nde bacontrat po bango bazwa autant de pourcent ye azwa ndambu maintenant oyepa bando kozwa na gouvernement na ozala yango bando koyiba rien ne marchera yango tozopromettre échec na makambo nyonso gouvernement ezosala parce que boreconnaître bakoko te Israélien kutu tope bamindele batangisi bino classe ba bino que reconnaissance est nécessaire mais boye kolaki malamu te parce que bozo comprendre reconnaissance te ndeni bino bo reconnaître ya bino te bozo reconnaître ka ya bapaya Marie Musamba kufi akumisi bakoko na ete akumisi ka Yesu ya Yesu mais akufi Yesu a cette intervention te côté pas ke boye bité kutino Marie Musamba za Denilez, bokoloba parce que film bakekele kolobisa bino biso to abata tembe plus que bino, plus que Yesu, plus que obo kosaki kote nani Pilato azaki mutu atembe o nani bakombo tu obo tangi. Biso soza plus que bango. Teo sam sabino ka na Bible wana bokomaki parce que bozo tia biso ba commentaire belé ba tapage mais rien ne marche. Bozo kosa gouvernement parce que il est pas un petit esclave même qu'on comprend bien a aucun babikablo wana nyosu oyo bosala et to formula dictionnaire que signifie berger signifie muto aboko la ba même
aza mutu te botika les privilèges ateyaka basi na bino parce que akosala kindumba akosala makambo ebele aza na maîtrise te aza mutu sentiment ba berger aza mutu akengela bampa te sikoyo adevie musala na ye akomi kokosa bato mwindu na masolo ya bapaya oyo eutaki Israel sikoyo tokondima makambo wana te erreur nde eza wana eza na biso na eloko mosusu te donc tozonyokwama parce que badepose la biso histoire oyo ezocorrespondre te na bomoto na ngai na yo biso sikoyo tokoma okumisa bakoka bato mosusu eza punition tomaka oyemba ntango yesu akoya kokamata bandimi kelebeta la ese wana eza makambo ya nzambe so yo oyembi ntango yesu akoya kelelo ekobeta nani ayebi so concept wana ke ntango yesu akoya kelelo ekobeta eza démagogie mutu mwindu aodevelope démagogie ya morale ya monyato oyo basimbisi etouche epai baeuropéen yango ekomisi kilo yango esilisi mayele ya bomoto na ye nyonso yango tobeke tobandaka koloba oyo akosilika na ndenge bato kimbangiste batungisaka biso atu moma awa oteko kipulu yo so oye poto tokoboma yo na bina koya kuna comme ça ngana otala so poto wana eza bino parce que tant bakoko na biso badefiniraki 510 millions de kilomètres carrés bakomaki ti bapoto wana avant kutu mundele aza na poto makambo bango basala te il faut comprendre des réalités histoire pour boyeba ke poto eza mundele te parce que na mundele na biso nyonso tovanda na forêt équatoriale moko tokozwa temps tokotanga na bamindele oyo tozalaka na bango na forêt équatoriale bakoko ya bamindele oyo bakesala Israël na Europe na Amérique toza na baformalité wana nyonso par rapport ya réalité ya cahier de charge donc cahier de charge ekosaka te mais ezali na historique au grand complet ya mobimba ya bato mwindu ezali livre ya vie na ngai na yo nde tokobenga cahier de charge ezolakisa ngai na yo nde twadosala mariage na biso tolobai deya ke tokooblige ba gouvernement nyonso Afrique mariage chrétien ekozala suspendi parce que eza domination mutu na mutu akobala selon mibeko bakoko na ye batiaki sikoyo biso na Afrique tozovivre na mibeko bakoko na biso te tozovivre nde na mibeko oyo euti na Europe ezoniye sikoyo bakoko bapaster bateyi bible oyo injustice mais injustice oyo bango baoteya bakokoloba ya bakoko te sikoyo ese baza mayele obie baza bazoba po bofongoli bible bobi ote bible ezolobela vérité ezoboya injustice mais ifo botuna bible bakoko na biso na bible ya baza te c'est l'injustice tozala batolérant tozala na tolérance mawa mingi ndeko na mabota bato babungi nzambe bamipesi na banzamba bapaya ndeko babosani oyo ya bakoko na biso kimpavita ayokeli biso mawa ndeko atindi biso bamesaje na liloba ya nzamba bakoko na biso ya solo po ete bato bayeba nzambe solo mawa mingi ndeko na Kongo bato babungi nzambe bamipesi na banzamba bapaya ndeko babosani oyo ya bakoko ya biso mvuluzi kimbangu ayokeli biso mawa ndeko atindi biso bamesaje na liloba ya nzamba bakoko na biso ya solo po ete bato bayeba nzambe ça veut dire mvuluzi kimbangu ayoki mawa yango atindi biso bilenge nkoto mibale po tosembola bosembo ya bilembo oyo bango balakisaki nde tobike balie senze ebele bana Congo botika kotelenga na makambo ya Jérusalem ezali traumatisme congolais tout africain tout akoyemba ya Jérusalem aza petit esclave akobongaka te na vie na ye pamba te kiboyo ozotombola lokumu nango te ozotombola nde lokumu ya bapaya fimbo akekele ekososolisa mutu nyonso mpona azonga na réalité dans ce tobi balie saint ebele mangengenge eza lie saint yango bamessager bakendaka chaque le 2 juillet likolo ngoma mangengenge mpona kohonore bakoko parce que
na 1570 tolobango chaque fois que Dieu des chiens au bozo benga Diego Kau alongaki na Portugal na réunion politico o esalamaki na le 19 juillet 1419 na kata île de Madère un assemblée politique. Il y a des jésuites, des franciscains, des chestres, des dominicains, amiral Diego Kau, capitaine Henri, capitaine Ruiz de Souza, des sangana qui pour nous la étude. Il y a des pas si nous avons parce que comme des carnivales, des bilambe pasuka, des civilisation, des barbares, des bitumba, kouelana, des eloko mon côté. Comme des koliana, bangona bango. C'est Jacques qui sali première réunion dans le 19 juillet 1419 na kata île de Madère na Portugal. Réunion est une année, compromis na bango yoko jouama. Après une année, le 20 juillet 1420, balongwe Portugal, basali 62 ans. Nanzela de Portugal pour n'avoir pas atteindre embouchure ya fleuve Congo. Maintenant, bah yaki to yambe on a bolingwa nzambe. To pesa ba on bisika. Maintenant, bah zonga ki le 3-5 1491 batinga biso ko ba missionnaire catholique. Bali biso ko évangélisation. Abraham azanani, Abraham yeko kwa bato banso o nzamba ponité. Abraham azako kwa ba congolais. Parce que culture ya Abraham na culture africain purement bantou ezanenge mo côté. Abraham ayaki en Égypte. Akosi bako kwa bato mwindu ke yo Sarah za mwasi na été. Aza mandia, aza escroc, mais le lobo zolo bela Abraham comme mosala nzambe. Zolo rebi batu tout ba otanga na Bible, baza basala nzambe te, bazaki ba diable. Bazaki bato bando kata biso ba maboko, yango ba proclamer bango pour basimbisa biso touche parce que toi to bando kumisa ka batu na bango o basali soloka, to pe ba développer mensonge. Biso so to tout ana mo to bénéficier vraie fréquence nzambe za to pe to arracher bénédiction oya chaki. À la portée de tout le monde, déjà, c'est que vous n'avez pas freiné sens évolutif, il y a mon tout monde. Mais le 3-5 1491, on va missionnaire catholique, qui est quoi, Marina Jésus. Radio Cardio a aimé le monde qu'il a donné son fils unique, Toboya, Moutolobité. Nzambe a sali kona sa la fils unique. Comment Jésus a la fils unique en Zambie, Moutoumouindou, toi, on dit Mamakambouana, au côté de la démagogie, c'est l'injustice, parce qu'il y a un autre banane. C'est que ceux qui ban Nzambe bazali biso tunde toza ban Nzambe. C'est pas Jésus va proclamer comme fils unique, wana ezali démagogie tant on dit miango et affaibli kabosha bo moto na biso to comme faible. To comme bindima ndima. Alléluia. Mais alléluia. Mais donc bazon di biso makamu na kanai. OK makamu ngo eza ngo vraité. Ale ba africain belé bandimi mari na Jésus, ata africain mo ta kuta na Jésus. Ba comme l'autre ande Jésus ya démagogie. O ba la ba on a ba filmer et ya mise en scène. Nous avons un solo. Atobisco que potobik sama, c'est simple, il faut déposer au nyon soya qui tozong sa logique des affaires. Ya mobimba ya bomoto na biso. Dans mangengenge, ezali montagne sacrée couronnée par la volonté des Nzambian pour nous. Tous les Nzambas zavele là. Azana 444 grottes, azali lié sacré. Ya on ba chrétien nyonso ba kevanda kuna likolo ngomba mangengenge ba catholique. Bakutino, l'église réveille, tout Yesu na mangengete, mais neni mino ba catholique boke tcha ba cérémonie ya Yesu na mangengenge, ba mataka kuna ba tcha 19 croix. So ba komi ba nata ba cérémonie na mo ba okende wana na mangengenge ba bandi ko tambola na parcours à chaque croix, ba ye na croix oyo. Oh Yesu awa Marie Madeleine a elaki mai ba sali cérémonie mais bazolo kwa Congo parce que Congo eko bongandeli parce que cérémonie wana ba condition boza ba konza solo bokoki autoriser cérémonie ya mboka mosusu te et ya ko se pratiquer na Congo eza da ba laisser aller parce que ki bo konzi na bino bozo gérer ondeni boza ba laisser aller bozo ka baninga soni ese yoko okecha bonzambe ya batu muindu na Golgotha ba oyeso habiter ngomba o eza na principe nango ya makambo ya Yesu donc ba pasteur bolongwa na ngomba mangeki parce que bolongwa te bolongwa par la force biso ba kolo ngomba toye. Ya moto to mataka ngoma mangenge na 2002 to takaka ba catholique to buki ba croix to katisa kitingambu na bango na pona olakisa bango bana bakoko ba ye to buki ba croix mais la police ya ki matai ti ngola ngoma ba beta masasi de kolonga ki ba parce que to takaki bango pona olakisa bango ke vouloir ou pas bokolongwa awa boke na Golgotha
bota ye mangenge eza place wana ça ba cérémonie ya bokoko na ngana yo pour to arracher bénédiction nde to lobi déjà que 1491 ba missionnaire baye basali évangélisation 1506 basali première église catholique dans le royaume Congo 1507 ba baptisé 5e roi du Congo Nzinga Nkuvu na kombo a Joyeux premier 1513 bazui mwana na ye ya liboso komone nzuzi panzu bamemi na Rome bakomise premier évêque catholique noir 1513 wanga na to botanité soto bamemi mwana 5e roi du Congo kuna asala combien asala 1513 jusqu'à 1921 donc 1513 asali 8 ans à Rome aye kozonga mboka umela eta kufi po a changer atiki bokoko na a comme évêque na 1551 bamindele babiote Nzinga Nkuvu to sepeli na modèle oyo bino batu mwindu ba congolais boyambaki biso boza bema bolingo to bengisi yo obetana tour yo visiter Portugal Nzinga Nkuvu akenda na 17 personnes ya cour royale nae ndenge fatia zo voyager wana 300 personnes ake bakangi ya bango bakiti ba yo tia désordre na mboka c'était passé comme ça parce que toi bengisi Nzinga Nkuvu na 1551 akei na Rome et na Portugal bakangi kuna na 17 personnes ya gouvernement royal nae sur dossier wana bino fatio yebi yangote failo yebi yangote na olobe ba dossier wana bino oela ka kibokonzi mais avant oela kibokonzi faut traiter na ba dossier qui était passé parce que nous avons entendu une classe mais alobi que l'histoire ils ont étude ya passé pour que nous autres sauter en haut aujourd'hui ka ko bon tant que traiter ma ka passé non faut yeba na passé non pas toujours accès. Il y a un mot de bosso. En 1551, le 5e roi du Congo, Nzinga Nkuvu, Kenena, Nambote, Makufaki, Wapebembe, le Bitumbe Bimi, na clan Oezagi na royaume Congo. Mbamo bitumba wana ba guerre tribale ekoti yango lelo to panza en Afrique momba to komba malien to komba sénégalais to komi ba togolais à partir ya date onga nazo ba ya 1551 donc bakangi kora roi Nzinga Nkuvu na Portugal et na 1550 et 70 bakoko bazali na royaume Congo batikala ki to bamwe ba désordre continuer ba buki siko ba église nyonso ba buki ba église tout ezali na royaume Congo Bazulu, Bayaka, Babikolo, Ebele, Nde, mokonzi ya Portugal. On a à l'époque où on a 1570, comme on a François de Gouveia. Atindi ba militaire portugais, Baya Ukanga Bakoko, Oyo Babuka Église. Tant que militaire portugais, on a Baye, on a Bakanga Bakoko, Babuka Église, Bitumbe s'enflammer dans le royaume Congo. Bakoko ba beti ba mindele ba portugais ba kimi ba kesala Saint Paul de Luango. O le lobo benga Angola na 1608. Dans l'Angola a été fondée en 1608. Après la chute des royaumes Congo. C'est que les Angolais, tout les Congolais. Quand en 1570, on a Chaka Zulu, Azalaki, ressortissant, il y a 5e roi du Congo, Nzinga Nkuvu, Aoutagi dans le royaume Congo. Chaka Zulu, on a Bomona. Il n'est pas vu partout. 1 million de personnes en matin dans le Mouzulu. Tant que Chaka Zulu va Kima, après la chute du royaume Congo, tant bazo kabwana bako kuku pemba po akesa l'Afrique du Sud ba yemba nzemboyo vatotomba ngi muzulumba ngi maoso matuvanga mfumu nzambi zeimo bakaka babanzila ngamvuluzi kimanguka kwizako kwizaka kwiza sambono foloso tamba yemi nzembo wana nde babimaki na bako kuku pemba ba matio ngengenge après ba sel ba continuité parce que ko ndundu et c'est que bimisi mission Kinzambi oyo epesi biso naissance ya ba premier intellectuel il y a toute l'Afrique. Banyum to bay déjà que ça auto benga logo la Louvain aza mwana Napoléon et ça amène en 1947 et bandi fonctionnement nango après 10 ans 1957 to bay déjà que ba premier universitaire ba tangaka na université Louvanium ba Sédar Senghor ba Abbé Filder ba Michel Liundula non makambo na bango eza na ba contenu nango otokolobela
Ya quand on loba que non, Afrique mombe botami après la chute du royaume Congo. Est-ce qu'il faut tout comprendre? Tout est la réalité pour nous classer histoire autre que la bana. Parce que l'histoire, tout va continuer démagogie, histoire n'a vu sur les précité. Et ça, c'est mon boulot, ce qu'on a dans notre temps. Quand on écoute un homme voulu, ce qui manque, alors, il faut pas déposer, il faut soni. Zipping ngai liboso ya bayuda. Baza ba PD parce que ole balobela bosolo ya muto ala musaki bibembe 146 morts bango bazolobela Yesu. Yesu ala musa ta 2 bibembe. Est-ce que Yesu ala musa ta 3 bibembe mais surtout biki mbango ala musa 146 morts. Bon na muto ala musi 146 morts. Na muto ala musika Lazare ya lokuta kutu. Po boza ba preuve na ngote. Wana ba film na ba saka za lokuta ese film botala Yesu wana eza Lazare. Botika lokuta ba africain tout baza na poto to retourna bango ba lukia biso famille à Lazare. Ba africain tout baza na Israël topé na Europe, il faut pas lukia biso famille à Jésus. Et comment on a été dans mensonge parce que Israël ba sambela ka judaïsme. Parce que so Jésus azalaki na Bethléem. To bazalaki na Israël. Ndeni siko ba Pierre na ba Jean baza ba Romain. Ah, au moins, je place au Kangamundele parce que, bon, bêtis ma solo, mais vous voyez, les juges vont contrôler les erreurs nabino. Vous voyez, ils vont à Bethléem. À Tabolène, à Jérusalem, mais les disciples, ils vont se retrouver à Romain. Et ça, mensonge. Parce que tant Israël a zala Rome, a zala raté. Tant Israël, na solo, ils vont à Jésus, à Bethléem, à Palestine. Rome azalina na botamite. Bosiko ndeni ba yekola Yesu ba komi ba Romain. Donc tokoye ba lokutana ndeni tokosukisa yango tobika ke fimbo akekele kotambola pona ko redresser mutu nyonso alongana lokuta azonga na réalité. Ba liese ezali belé mais ya boto banda manaka biso mukola leto betana losambo o tokosambela na fête ya le 24 décembre fête ya réussite. Biso fête à Noël té. Mutu mundi oto a fête Noël et la fête ya ba PD. L'église qui m'a dit ça fait à Noël selon bango mais ça a fait à pédé parce que ba bimisi Yesu na bango ya mutu mwindu dialungana to yesi bango to bite lokutana biso to ndimango te parce que bokosa ki mokili ke dialungana na mona kimbango bosko ndeni na mir na bino bo mentionner to pe bo comique kimbango il envoyé spécial de Jésus botolobi Jésus ni atina kimbango o ba mindele ba yaki na ye ou bien dialungana parce que soit ça dialungana vous êtes dans la démagogie soit ils appellent o ba mindele vous êtes toujours dans la démagogie parce que Jésus a l'équipe qui manque mais qui manque azali kolo a Yesu par rapport ya bilembo o ya tikaki kimbangu na mbanza ngungu kuba kangila moko ye malu ngakaluze ijaka ko kuna mbanza ngungu kuba kangila moko ye malu ngakaluze ijaka ko kimbangu na mbanza ngungu kuba kangila moko ye malu ngakaluze ijaka ko kuna mbanza ngungu kuba kangila moko ye malu ngakaluze ijaka ko mulule ndole mulule ndo kimbangu kakuisila mulule ndo mulule ndo kimbangu kakuisila kimbangu na mbanza ngungu esika bakangakiye maboko na makolo bisoto wangane sikango kimba vita na mbanza Kongo esika batumbakiye na mwana na mukongo bisoto wangane sikango nalolendo nalolendo kimba vita kozonga nalolendo kimba vita kozonga Kilumbu kwiza peva Kongo banani mamona yo bandombe bamona yo Kilumbu kwiza peva Kongo banani bamona yo solo bandombe bamona yo Yaike mbwanza mbekembo banani mamona yo solo bandombe bamona yo Yaike mbwanza mbekembo banani mamona yo solo bandombe bamona yo Kilumbu kwiza mangongele banani mamona yo solo bandombe bamona yo Kilumbu kwiza bana bilaka banani bamona yo solo bandombe bamona yo
yaike mwanzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo yaike mwanzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo Kilumbu kwiza bankaka banani bamona yo solo bandombe bamona yo Kilumbu kwiza banzinga banani bamona yo solo bandombe bamona yo Kilumbu kwiza bakimpa vita banani bamona yo solo bandombe bamona yo yaike mwanzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo yaike mwanzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo Mvuluzi kimbangu wakanga masambu benajo Kilumbu kimosiki beni sukula ntima Mvuluzi kimbangu wakanga masambu benajo Kilumbu kimosiki beni sukula ntima Yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame Ailwe ngisi wa monao Watoto mangi muzulu mangi Maonso matuvanga fumunza mbize imo Bakaka babanzi langa vuluzi kimbavuka kwiza ko kwiza kaka kwiza Sambunu fulusu Solo se solo nzambe abakoko na biso nyamolo ibanza Nza komba nzambi mpungutule nzamba nzabelela onya shongu Nzapa Tobele likombo na yo likolo na nyonso pambate Olongisaki bakoko wabiso na babitumba nyonso ya eleko ya pasi na bango. Yango wana biso toche kombo na yo liboso pe sima ya mukongo na biso natina ete olongisa biso na babitumba nyonso o etikali ya kosilisa pasi ya bomoi pe bomoto na biso tozali lelo. Matondo mingi na bakoko na biso pambate Batikela kibiso kilongo ya nguya ya lobiko ya mokili mobimba matondo mingi na nzakomba lolenge alongisaka biso batinda mina ye na nzela ya bakoko bwa biso loposo moindo na momekano ya etando ya matadi mayo mukolo ya ngonde bolobaki yango polele ete ezali mukolo ya kolamusa bosolo oyo ezipa mauta kala natina ete mokili mobimba ekangolama pe ekoma ya sika mukolo yango ezali mukolo ya elonga pamba te elonga na yo nzakomba elakisamaki na kati na biso bilenge ya nkoto mibale na nzela ya mvuluzi kimbangu ja ntungunu ya kialwenga pamba te ezalaki esambiseli ya suka kasi olongisaki biso liboso ya bibundele ya minene pe baboloko ya lolenge na lolenge olobaki yango polele ete na bakoko na biso ya yambo ete bondeko oyo nzakomba otongaki na bakoko bwa biso ya yambo ezalaki pona kotombola bakitani na bakitani ya bakoko na biso banso pamba te bangonde babandaki na nzakomba na yambo tosengi elonga na yo elakisama mpwasa na mobimba ya bomoi pe bomoto na biso bato ya lelo pe bayo bakoyaka nsima na biso na mabota na biso na misala na biso na bokeseni nyonso ekotungisaka bomoi na biso butu pe moi mikakatano na lolenge pe manso o bomoto na biso pe bomoi na biso ezali na yango posa butu pe moi bokomaki milimu pona kolongisa biso liboso ya milimu nyonso na soloka pona kotalisa biso nzela ya solo oyo biso tokolanda pona tobikisama na nyonso pe na mobimba ya bomoto bwa biso mapamboli ya pasi nyonso bomonaki ezongela biso bakitane na bino pona tosimba bolamu ya bomoto na biso na maboko pe tosala na yango misala ndenge na ndenge oyo bolobaki na kombo na biso bakitane na bino Mvuluzi Kimbangu solo
otindaki biso na etando ya Matadi Mayo na tina ya kongengisa nzela ya bomoi na biso, opesaki biso linongi ya kofongola bizibeli minei pona kolongola Kongo kati na pasi pe mokili mobimba, pona kolongola minyololo nyonso oyo evandela mobimba ya bomoi pe bomoto na biso loposo moyindo. Mvuluzi Kimbangu solo ozali mvuluzi pamba te olongaki baboloko nyonso pe ongengisaki bosolo na mokili mobimba pona biso tolonga mikakatano nyonso ya bomoi pe ya bomoto na biso. Yango wana biso tondimeli bosolo ya manso oyo olakisaki pe ya elonga nyonso olakisaki na kombo na Nzakomba solo. Bonyokwamaki mingi pona biso tolata bokasi ya kolonga manso ya bomoi na biso pe tokoba yenda ya bisika bino bosukelaki pona totombola yango na tina ete tolengela boye bolamu ya bakitaye na biso. Olakisaki elonga na Nzakomba na baboloko nyonso tambolaki na lutendeli ezalaki kolakisa biso pwelele ete bondeko o Nzakomba atongaki elongo na bakoko na biso ezali na bozindo ezanga suka. Olakisaki elonga ya Nzakomba na libongo na mbu pona kolakisa biso munene ya Nzakomba pe bino bakoko na biso pe kolamusa bokasi ya bomoto na biso na bisika elalaki pongi. Bolata biso na nzoto mobimba pona tolonga bitumba ya kolongola bomoi pe bomoto na biso na boumbu oyo eumeli tango molai pe tosepela na manso botikelaki biso pe tosepela lisusu na manso oyo epesamelaki biso na Nzakomba uta boye na biso likolo na nse. Matondo mingi na Nzakomba pamba te olongisaki bakoko bwa biso uta ebandeli ya mokili. Matondo mingi na bakoko na biso pamba te boponaki biso pona tolongisa bino na bitumba nyonso bobundaki. Kombo na bino ekumisama elongo na Nzakomba etikala se bongo bongola meso mwene pona mokili mobimba totondo. Totondo pona bakoko na biso ya yambo bandimai ko nyokwa matango molai pona biso pe bameka bakimbeka pona ngana otobuka mbuma ya bosolo nyonso o mama balakisaki à travers kombo na Nzakomba. Totondo pona biso mo bilenge akoto mibale oto ye ko tombola to pe ko koba yenda ya bisiko bakoko na biso basukelaki. Totondo pona bakitaye na biso bakoyingela sima. Ezali esengo mingi na mukolo mwa lelo nde tolobaka ete mukolo mercredi etikala ya libela na libela après ko kipulu bino pe bozali ya mercredi to pe toza 16000 ndenge lobaki ko mangongele. Mais tolobi ke tozolobela importance to pe misala obiso to andoko sala na ba lié saint to pe ba lié sacré nyonso o bako batikaki. Mvuluzi Kimbangu bakangaki ye tangu bache na nzete o ezwami na boulevard du 30 juin et pas ya monsieur Braconnier véritable kombo na ezalaki Jacobis mais babengaki Braconnier parce que azaki envoyé général ya roi Leopold abando tambo na munduki mo Moser 50 ya kobomela ka banzoko asa braconnage pona ba mema ba minu na ngo na Belgique basaka ba ivoire ba ko tekela biso cher kasi tanga beti Mvuluzi Kimbangu masasi na nzete wana ezwami na boulevard du 30 juin na face ya ambassade ya Belgique. Nzete fomaki na kata nzete mbala komba mangengenge tanga kiti tanga matingo mange lokitwa kake beti na likolo mabange uti na sanza ekiteli nda azwaka libanga moko ache singa ya rafia alati na kingo bataki magisi balobi o wana eza bouton tobite bota Mvuluzi Kimbangu bia na libanga na kingo eza bouton te po bataki magisi bayebi Kimbangu te bazo vivre na démagogie coloniale. C'est comme ça aussi sa démagogie wana.
kasi ntango alongwe mangengenge bakangi esusu wana mangenge bakotisi ye kwa munti mpo bamema ye na mbandaka balekisi ye bolobo tinde bakendaki na ye kuna me ntango bakóma ye kuna batie ye na prison ye Kafela 3 mois ferme na cave basude yango bien bambodi me epanzanaki parce que nzambe mpongoto na manza vela alakisa ye bokasi na ye kimbango wana bimaki na ye Kafela aketambola na Befale Mokoto Ingende tina Makanza na mboka Makanza nde kimbango atika pe liese nza wana anyataki mabanga mai ekomi kobima parce que na village wana Makanza na Équateur bato mboka bandeko ketoka mai komela musika mais kimbango ntango akomaki wana ayoki mawa na bango abibona bimisa ya bino mai aiza pembe na village anyati mabanga na ti lelo mai ebimaka tokoke kuna mpona koencadre liesen wana mpona kolakisa kimbangi seke boyeba ye makambo te me bopresplitaki mpona lokoso ya mbongo kasi toye kotuna bino bilan fo bopesa biso bilan ya mbongo boyibi na maboko ya bacongolais depuis première église kimbangi esalamaki na le 6 mois 1968 nde bandi mpena fonctionnement ya koexploite peuple noir parce que en 1952 ezalaki baformalité oyo bazolinga ba bouleverser histoire kimbango par rapport à démagogie po tobaka déjà que na 1952 ntango kimbango alimwe na 1951 bamindele bafrene makambo wana après une année na 52 bakiti bakongo bafabrike démagogie bazwi papa diange na bameme na lulabour na kananga babandi kolakisa ye makambo ya christianisme mais ntango bakutaka deya na bakongo bakutaki deya azalaki moto ya séminaire ya catholique yango bamemaki esiko mpona balinye kaka abouleverse histoire ya kimbangu nde abimisi sikoyo kimbangu ya yesu me biso sikoyo tokondima makambo ya kimbangu ya yesu te donc tokoyekola chaque esika oyo mvulusi kimbangu atya ye makolo na ye na lutendele tokoyeba misala nini oyo tokosala donc na toyekoli lutendele te parce que délégation ekokóma kuna mpona bafilme biso tono bomona tono wana to banda kolakisa na mokili mpo kimbangisa alakisa biloko wana te abomba po aza moto ya démagogie soki azalaki vrai moto azodefendre kimbangu alingaki kobanda koprouve biso génération bisika nyonso kimbangu asalaki makamusi mpo toyebaka valeur mpe grandeur ya kimbangu lelo banzambe bomo ya seko oyo bakoko etika so mais lelo tolobela uniquement misala oyo tokosala na nzete ya bomoi nzete ya bomoi ezali nzete omvulusi kimbangu asalaki makamusi 1922 jusqu'au-delà, bakangaki wana boulevard ambassade Belgique, déjà place référence ya ancien ambassade Belgique. Bete kimbangu masa 9 coups de balle. Embaki nzembo mvuluzi kimbangu wakanga masambu benajo kilumbu kimosiki beni sukola ntima nzete fongwami kimbangu abenda ina basheno bakangaki ye akoti na kata nzete na donc mutu to koleka na nzete soko tali okomona bashene ekota na kata nzete eza makambo ngana okosa te parce que ngana komaka wana koma ngele mutu amemaka biso c'est que place wana eza place na nguya parce que ba place eze belé mais to bandi na place oyo so na place oyo esengeli ngana otoyeba ete makambo ya nzete wana tokoki kosala na yango misala ya kokangola bomoi na biso sikoso toli tokangola bomoi na biso tobanda kozwa poso ya nzete wana ya bomoi oyo ezwami na boulevard du 30 juin kotia yango na bisika oyo vandaka to mpe na bandako na biso bisika tovandi ezali kopesa stabilité d'assise ya bamakambo na biso nyonso oyo toza nango posa kozwa nzete wana kotia yango na mai poso na yango eza na puissance ya purification to mpe korendre poso ya nzete wana ya bomoi poussière mpona komaîtriser babokono oyo esilaka te. Ça veut dire yo congolais tout au pays africain tout au yebi que ba problème a vie non ici la kate à tout dans l'Europe sauf utino ka bio ke kana nzete no simbi ka nzete wana to pesa ki lo sambo pe ya oto ando sana nzete wana olobika ke ko kimbangu onyoko amangi pona biso to bikisama la kisatina ya pasi oyo monaki na yeko simba esika mobimbano ezali pono kangola bomo inanga mbala moko bikisami mais ezana certaine ba makambu oyo to bombi
tokolobela yango à la longue par rapport ya makambo etali nzete wana parce que eza livre ya mobimba oyo tokoexplikele makambo ya nzete mais tozoloba bamaladi esilaka te oyo oza ndeko na yo moko boye baproblème esimbaka te kende kaka na nzete wana simba yango ngambi napesi autorisation mpe nazolakisa parce que biso tokomaki wana eza nzete wana soki tozwi poso na yango totie na mai tomelisi bana na biso partout bando kotambola ata moto mabe alesi eloko mabe ekosimba te akosumba yango na toilette ata moto mabe alingi opesaki ndoki ekosimba te parce que aza na mobimba ya koko na biso mobikisi na kati na ye yango tobike esenge nga na toyeba ete nzete wana eza na boulevard du 30 juin eza lie saint mobimba esenge gouvernement congolais alongola bamindele nyonso baza na immeuble wana na lupango wana parce que tozoya korécupérer lupango wana eza ya biso eza ya mutu te biso bakolo lupango wana nde toye mpo na nzete na biso eza wana ça veut dire gouvernement congolais topesi bino exercice to mpe examen fo bolongola bamindele oyo baza na nzete wana na baimmeuble wana po biso bakolo makambo siko tobotami tobandi koréclame batrace ya bakoko na biso po tobanda siko kosala nango misala mpe tosaboutir na barevenu ndenge na ndenge tobike place ya nzete wana tokoki kosala na yango misala na misala to mpe misala ya kokangola bomoi na biso kozwa poso ya nzete oyo wana ya bomoi kotya na bisika ovandi seke nzete wana ekomisaka mutu invisible seke nde tozokende ntango tokozwa baposo ya nzete wana soki ozotambola nango ata na poshe so bato mabe baoluka bakozwa o te oleka bango mpena boye bango baomona te me yo ozomona bango le mosusu baoloba moto tozokanela ye ozoyoka bango mo ozoseka ozoleka donc tokokóma na bapuissance wana parce que tozoréunir bapouvoir ndenge na ndenge oyo bakoko batikaki siko mpona to absorbe revenu wana esengeli tolanda batrace tokóma okimbango na lutendele fo koma kuna toka esambe ya liboso ya tono wana mpo tolata pouvoir oyo ase atikaki kuna place wana par rapport à reconnaissance okimbango na matadima yo il faut tokóma mpo tobénéficier grande puissance de gloire oyo ya bénéficiaki ematisaki 9 mètres dans l'espace etango akiti ase transformé akomi sikoyo kimbango ya 1921 parce que kimbango ya 1919 alamusa abibembe kimbango ya 1917 alamusa abibembe te azalaki alongwa nga na yo azokamwa mpe makambo ezolekela vi na ye mpo tolobaka deja ke kimbangu wana papa moko ya muyombe komone papa kuyela nzazi na mama Louise Makesa aza munyanga bazalaki baboyi na famille protestante oyo ezwamaki na ngombe Kinsuka bango nde mutu balokotaka mwana na zamba ya manyanga likolo ya libanga balokoti mwana tolo poelele na kilote batuni yo nani azotala bango kaka boye yo nani azotala bango ntango esi bango ngako na kimbangu bayoka loki bakake beta bakweye evanu na contrôle tant bareprendre bazongi na connaissance na bango bazwi mwana na bake déposer na mission protestant baprotestant bazwi mwana na babite mwana aza na étoile photo encadré comme pasteur babandi koforme bacours biblique na 1914 ntango akoli aisi bango alinga komo nanga Simon te wana eza colonisation abandi kocontredire bango na bible babengani ye na mission protestant parce que ntango abandi kocontrôler bango kocontredire bango na bible ekomaki danger mpo na bango bato moyindo bakomi comprendre mission protestant kabwani mission le monsieur eyambaka 20 000 personnes mais omona sikoyo kimbango akangi 15 000 mission atikali na 2 000 batali babi so totiki mutu akopanza baeglise na biso mpo azoloba verité babengani eto babenganaki akendaki nkamba te akendaki mamoki mpakasa na mbanza sanda apatiaki mpakasa na mbanza sanda kana 1914 wana aye kobikisa tata mwasi ya bapapa diangenda kombo na ye mama Kinzembo ye nde mutu amemaki ye sikoyo esika mama muli na mobali na ye papa kapata kupenda bazalaki akuta ye bango na mwana moko kisolokeli abotama na 1914 asali relation na bango par rapport ya ndenge ya bikisaki tata mwasi ya bapapa diangenda après akomi otambola na papa babotaki badiangenda papa kapata kupenda bakenda na ye première fois na zamba ya bakongo koluka mbila nde esika kimbango asala ye makamu esi mbila ya kopula ekomaki mbila ya kitoko ya sombe ye mo mpe elekeli ye mais na 1917 alongwa ye bakongo aye Kinshasa ayela ye Kinshasa na nzela kimpakasa kota mikondo bosawa kota kingasa na suka kuna
Koto bato bakenda kosala kimpuka ya bakwanga abimela kuna aye avandi na njili avandaki place oyo bachinois batongi hôpital avant Sainte-Thérèse avandaka wana tokolakisa place apres alongo wana na njili akeli ngwala avandi na Dodoma place avandaki na Dodoma ti lelo ezali lupango wana ebotaka mai ezali lieu saint ya stabilité. Maintenant tolobeli makambo na yango te na Dodoma na lingwala. Mais tant que je vois comme na Dodoma na lingwala papa moko ya muteke komona ye papa Duma yene mtaiki ozwaye akekotisa ye na musala ya Pelzet to pe Pelze kuna na Welere. Maintenant asali siko na Pelzet osala 9 mois impayé so asali fin du mois kezwa salaire ba yeso babite kimbango déjà ozwa ki salaire otenga na juste salaire tenga ye yonga mo mukolo mo na nyoko amaki ba dimisele cahier de paie signature ezo correspondre na signature ya signata pendant 9 mois et lesquels yenda zonga ki habité makamonga na mona eza clarté fona zonga na bakongo tanga ozonga nda komi azonga nzela sko cité verte makolo ezaka le 18 mars 1921 tant comme na matadima yo nde nguya nzamba bakoko ekitelaki ye babi yo za mwana bilaka oyo batindaki pona kobikisa loposo moindo kolonga ba na minyololo ndengo zozonga bakongo yebisa batu bazonga ya nzamba bakoko amataki 9 mètres dans l'espace azaki na nzombo kokauka na maboko. Mais nzombo wana kitisaki on a se avant nguya ne lata ye matisa 9 mètres après tant akiti azwi nzombo bandi okenda comme na première barrière kasangula kutana ba papa fufu wa botolaka nzombo atikala na punition biloko to akolia et comme igwa nzombo nde akomaki kimbangu wana 1921. Donc il faut comprendre que il y a une transformation na vie na ngana yo so to respecter bosembo onza kombalingi ngana oto tambwa nango augmenter biso ba pouvoir to koma différent des autres. OK pour tous agana nguya na nzambe senge to tambwa na bosembo ya kombo na ye pour éclairer biso alimenter biso to se retrouver na ba makambu tout oye abombaki na kata bomoto ngana otozana soki toche nzete wana ya bomoi na kata mai mutu akoki kosokola na kolonga botutu mutu akoki komela na kosanda nyonso oyo ebombami na epe komi bomba comme contre makama na combinaison na losambo ya invocation kosaka. Ça veut dire soki toche nzete wana na mai to pe poswa nzete na mai parce que toi tondo kende kuna tondo kataka okati mwa morso nzete ensi la te botaka po mokili mombe ko kita wana pona oluka nzete wana makambo yango tozoloba la misubiso to kozala raté. Mais le quoi est continuité to lobi ke après biso continuité moko e kozala biso tozo clarifier kaka réalité des choses pona ko encadrer ce ko libota na biso elandela vérité ya kibobiso ba se retrouver ce qu'on a rendement oyo et pour tombo la mobimba bo moto ya biso le poso moindo. Donc soki to tie nzete wana na mai mutu akoki komela akoki kosokola pona kolongola botutu mutu pa akoki komela pona esanzisa ye o babengaka mbikila momonaka mutu musu balese biloko mabeli bomo evimbi ekoma lokwa ballon ay batonga nyonso toto nokuta na baopo to bandobikisa bango to bandoza na banzete babiloko ebele o bakoko batikela ebiso nzete ki nkole ezali ezapela misala nango siko to bandina na nzete o babenga yango libongo na mbu donc so babenga libongo na mbu eza lokwa libongo océan. Pourquoi babenga yango libongo na océan? Parce que ndele azo reconnaître que kimbangu wana c'est un grand homme aleki Yesu me yomo mutu mwindu ozolo bago teki mangu Yesu mtatindaki yo Yesu mtatindaki ye ale osilisi puissance na union suppose que o nier vérité o kotina démagogie. C'est quoi to lobike na nzete awa soki to tie mai nzete wana na mai mutu akoyi kosokola pona kolongola botutu onga balokanga ongai famille na biso lobaka ongai makambu boye ongai na botaka te na zana ba problème onga soki na zana zemi bana bakufa après 3 mois asko tozolo ba makambu ya lobiko ya mutu mwindu lokwa toza misika na pesi déjà certaines formules o ezana accès que so yo na ba problème sala démonstration place union soza futa billet na yo kende kuna simba nzete sala makambo nga na lobi okosa différence o comprendre que yezo asaka lo monte mais kimbangu ne mutu al salaka banda nyoko maka 30 tilelo yeka mtazo sa nyoko
makanga se retrouver toko kengela mobimba ya manso o epesa kibiso toko ki ko activer nzete ya bomoi nzete wana toko ko activer na nzela ya moi pona ko graver makambo etika la libera na libela na nzela ya losambo ya invocation ya intronisation du pouvoir pona bokasi ya nzete ebalana na bokasi ya kongenga na moi pona epesa biso détermination du pouvoir donc nzete wana eza nzete oyo ezo lamusa makanisi na ngana yo na bisika elalaki pongi mo toza bakidi beza te seke bakonzi tout il faut to mema kuna akomasa na koko chilombo soka oza na chance parce que parcours eza mulai après ye mususu azoya mais to biso ke mboke ko bonga soki biso na bango to sangani ba respecter sikoyo cahier de charge o bakoko ba pesi ndemboke kangolami mais so ba tchete me balandi yezu bakotelengana et ba gaspiller rien ne marchera atobia siko ke to mema ba konditu ya Congo ba général ba capitaine ba koko Chilombo Félix Tshisekedi to kela bango na nzeto po to pesa bango siko force baza suna soni devant les européens te ba so européens que bon le roi biso du pouvoir to travailler selon notre propre programme parce que si on va travailler dans un programme où ils ont un coaching européen rien ne marchera et vous avez pas d'intérêt à mindele bazwa ba conduire l'Afrique en otage batinda ka bangonde basala bisala pour na revenir mo kenda en Europe ba banque tout l'Afrique et dépend de la Banque mondiale kuna na fonds monétaire na Suisse sur Suisse a gagné combien parce que à côté de l'idéologie coloniale que ba conduit tout temps au pouvoir mbongo no bando bomba kuna siko mokona to akufi mbongo na holandela famille na holandela ndambo ba kosi bango ba ndambo mais ya minene ba moté et on te dit que ba conduit Afrique baza ba zo que muninga zo exploiter bino na misu makasi mais bozo comprendre que eza ba vendir mais to yebi que eza foti na bino te eza ki zungu ya makila yezu obomelaki esengeli to sanzi sabino ngo à partir ya nzete ya bomoi. Quand on dit nzete oyo, tu as droit d'activer parce que quand on a l'activation, tu as l'activation bientôt là, tu as Babylone on dit tu as activer, Babylone on dit tu as activer parce que Babylone monsieur a déjà activé. So tu as bamiki la banyama. Bakoko mbasala ga yango babengi yango ba chasse mouche. Akovanda bwaza mukila ne mo ya nyama abengana mo bangungi mo banzinzi place avandi so banzinzi bazali. Mais ça n'a pas pouvoir, parce que le pouvoir il faut comment introniser des pouvoirs dans le cas mikila ya banyama otobengi lokola chasse mouche. Si vous avez mikila banyama nyosu te to activer, misu to activer, misu pesa non activer to ko activer en côté. To za ba masala de eza ba pouvoir busoko comme misu to activer parce que ba to ba kili amazwa développement makali écriture babo ko masala alisala ndeke sote mende azede ayo bi mana ndete ko mama baso ko mama e wa papia bande ko sa cheme c'est quoi livre historique comme noir ancestreusement ba bindele bakanga ba yango so bazo diriger mokili à partir baza na droit d'accès bazo fongola bazo tala ndeni bakoko batambolaka mais yo momo na bakoko oza document bakoko na otesco ndeni koyeba makambo bakoko no basalaka makambo bakoko basalaka mundela za droit obetela biso te parce que yaza ndoki ya vie ya bakoko na biso akangaki bango aboyaki makambo na bango yebana azaki jaloux na bango parce que bazali na makambo ya kitoko siko tango ya obetelo masolo ya obetelo abetelo masolo oyo bandoko yiniso na bakoko na oyo soka ya bakoko na ota na kutaka bango bazala mitakala nzoka eza lokuta po bakoko basaka ba dernier vêtement eza na ba musée tango bandoko mona yango bato bakosilika bakoko basaka ba velours c'est pas munde mutasalam tisa velours ba soie c'est pas mundele ba lino pire lin pire bota bilamba mama nzinga lata ya 1666 bota bilamba alata bota bilamba mama ki mbaveta lata munde mtaela ye
bota bilamba oyo parce que to kolakisana ba photo bota bilamba oyo moi ça Salomon alata en or obo benga Mama Makeba na Bible bobenga la reine du Saba. Maintenant to fongoli dossier na été parce que to lobaki ke to kolobela 966 bana basi oyo babundaki bitumba opo na lobi kwa batu mwindu. Donc 966 prophétesses. Ça comptait mibali. Parce que mibali peut baza na nombre na bango. Donc to koye ko la activation to koye ba misani to ko sala ndeni ko activer nzete. Ndeni to activaka cuivre. To ba cuivre o to activaka yango. Mais l'activation ça se passe na moyi ya 8h na moyi ya 12h. Activation to sala na moyi ya 12h et là pour na augmenter force. Parce que moyi ya 12h tozo kota na fréquence na koko nzala mpanda o ya utaka na moyi ya kitaka na katikati ya foyer équatorial. Yelo sambone to sala kaka chaque 12 heures pour l'alimentation ya force ya bomoto na ngana o. Toko to bike kimbangu patike biso nzete ezali pe ko la musabokasa bomoto na ngana yo esika elala lipongi. Yango to bike tokoki ko activer nzete ya bomoyi na nzela ya moyi pona ko garantir makambo etika la libela na libela. Dans le losambo, il y a invocation, il y a intronisation du pouvoir. Pour na bokasi, il y a nzete ebala na bokasi, il y a kongenga na moi. Pour na epesa biso détermination du pouvoir. C'est que ça de ça la activation na moi il y a 8 heures. On est sur intronisation, to graver lo etika là par exemple, zone na tika makambo na nga tout mémoire na nga makambo na nga tout na kota na cuivre oyo. Etika la po avant na kufa na kozwa kuivo na tikeli mwana nga e ba no sala par rapport ya chaleur oyo uti na nzoto na ngai na mariage ya chaleur a moi oyo to sangisi dans les ba formule siko to bika mutu nyo sufoye kola formule ya bomoto na epo a dépendre na moninga te a se retrouver siko na rendement ya bola munyo su o nzambe apesa biso. Nzeto bomoni na boulevard du 30 juin ezali na pouvoir ya kofongola bisika bikangama bisika o milimo mabe babimaka soki to che eteni ya nzete ezobima milimo wana ekimi dans son côté na place moko esprit de mort réseau déranger bato ko keluka no sangote parce que sanga oyelo pe formule na bango basala ya eau bénite mais to be eau bénite wana ezali mai ya bibembe parce que basali yango na 14 matières moko to kolobela yango to tanga ba matière tout oyo composé eau bénite parce que ezali yango mai ya purification naturelle te mais comme purification diabolique pour ba composer yango belemo ba tia na kati eza condamnable mais biso loba déjà que nzambe nga sala mai apesa ngo déjà pouvoir ya purification. Si on a bandoki ba ozo pe mai wana bazo se purifier pe na misana bango mais il y a démagogie toujours. Si on ngana to ça la mai wana to biloko ezo ko purifier na voie normale et logique en Nzambe. On to bi que nzete aza na pouvoir ya kofongola bisika nyonso bikangama. To koma na ba Kongo to kuti zamba moko bato bakotaka te. Donc on a été dans nzete wana epesi biso accès to koti to saima kam tout to zui biloko oto wana ngoposa parce que ba mindele ta ba bandele ko ya ko yiba biloko na biso na lokoso eza bakoko na biso msusu oyo bakoma milimo bakoma ko kelanda biloko ba yibi à partir Europe bazo ko bomba yango na ngomba mangengenge biso bazo bomba yango na bazamba o est interdit. C'est que na mboka ya biso to na plusieurs sièges o bato bakota kate ba mindele bakota na kitetiès to na kiteti ba limwa. Mais ba bomba ba secret wana mais siko ba place wana eza ba cave au trésor ngana onde mutu to yesu ko poto fongola ngo ezali ba oto benga ba cave au trésor ba eza ba secret pe eza na ba revenir biloko o ngana to koki ko saela e ko bikisa biso donc nzete eza na pouvoir na bisika nyonso milimo mabe ezobima pona ko menacer bato soki to zui nzete soki tozwi nzete tokatika mwa eteni totie wana place esprit mabe azobima esprit mabe akimi parce que omona siko lumière ya moi kimbango aza moi soki olingo tia eteni ya nzete te otie nzete na ona kati ya mai
ozwi mai wana oyo obwaki place wana mbamo molimo mabe akimi parce que tokuta na bato mosusu basimba baloge balala na basirene mais bandako na bango bakoka kolala te mpo milimo ya bato bango baboma ederangeaka bango na butu omwa moto aza mpenza na ndako ya monene 10 chambre 5 chambre mais akoka kolala kuna te mpo aboma bato bozwi wana azwi yango na voie normale te seke bato ebele tozomona bakoganga baza bato bambongo wana eza bien te yango bazangi bolingo ya kosalisa bato mpo bambongo wana eza bacondition bamisusu baliaka bania na mutu bamisusu baejakiyaka na minoko ya bambwa bamisusu bakutana na basirene bamisusu baya na baportemonnaie magique aoya na mesa na yo asombi eloko abimisi mbongo boye ntango asombi eloko yo so ozwi mbongo wana osangisi yango na mbongo na yo mbala mo mbongo wana ekolimwa ekoti na portemonnaie na ye ye azofonctionne ka mbongo na mbongo azalaka perte te donc aye apesi yo ntango yo osangisi na mbongo na bendi bato mosusu bakomisa bana bakizengi mpo batravaille na bamémoire wana bato mosusu bakunda mito ya bato bakufa na bandako na mapangu na bango mpo batravaille na oyo tozobenga lokola baesprit ego donc tokoyekola makambo wana nyonso mpona tosala différence moto na moto acomprendre vrai sens ya lolenge ya bomoto na ye nde tolobi ke nzete aza na pouvoir ya kofongola bisika nyonso makangama bisika oyo milimo mabe babimaka soki totie eteni ya nzete to mpe totie nzete na mai to mpe totumbi yango odere wana kaka ebima ndoki akokima deya mosika mpo ayebi ke oyo eza nzoto ya mvulusi babi te kolia nzoto ya kimbangu te loko ayezu wana okomi ndoki atobi te ke ozwa foto ya kimbangu otie na mire ofukamelaka yango osambelaka nde tomonaka namona bato ebele atia foto ya kimbangu aosambelela yango te wana okoti na erreur okotia foto ya kimbangu jamais na mire na yo tiango na ndako mpo na reconnaissance ke koko na ngai ya nguya moza na tuka te koya ofukamela foto wana obanda osambela yango te tosambelaka nzakomba mais nzakomba wana toreconnaître à travers bakoko na biso balakisaki biso nzakomba seke tokoloba ke soki okutani na kimbangu omoni nzakomba parce que ye moto akolakisa vrai chemin mais tokoloba te ke o te il faut nafukamela foto ya kimbangu nasambela wana okoti na démagogie obebisi principe quand tolobi okoki mpo kotumba nzete isifika ndoki ayoka solo to mpe otie na mai to mpe obwaki mai wana na bisika oyo makambo ezali to esika milimo mabe ezali pamba te azali kointerdire baesprit négatif nyonso tu accès ya fonctionnement role ya nzete yango aza na barole ebele kosimba nzete avec cérémonie de pratique donc to toando osimba nzete wana toando oza na cérémonie de pratique oyo toando kosala mpona kobongolaka bomoi na biso ya sika ntango nyonso mpona kokengela bolamu ya bomoto na biso pamba te atiaki elembo ya mobimba na ye mobikisi mpona kolongola biso mikumba ya bowumbu oyo ekanga bomoto na biso mpona tozanga oyo tozokobenga lokola kolakisa bokasi ya bomoto na biso. Ça veut dire atolobi ke kosimba nzete to tondo simba nzete wana tondo simba cérémonie pratique na formule nango tokosalela mpona kobola na biso ya sika ntango nyonso mpona kokengela bolamu ya bomoto na biso pamba te atiaki elembo ya mobimba ya mobikisi kimbangu na kati ya nzete wana ndenge akotaki mpona kolongola biso mikumba ya bowumbu oyo ekangi bomoto na biso mpona tozanga kolakisa bokasi ya bomoto na biso. Donc tina nzete nde yango wana nzete oyo eza place mutu mwindu to abanda kokula so tokomi kuna tosimbi yango tokuli biso okulaka te kokei badini so na mai okombo atata mpe yango na peli momosano babatize o Jean eza colonisation eza yango makambo ya nzambe te. Na asika barabi jamais boyoka arabi kombo Nzola Ibrahim. Donc biso ne muto tikali derrière tout le peuple du monde parce que tondimi baptême donc muto so baptisé yo c'est que yene muto so zo diriger donc ba mindele ba baptiser biso eza colonisation. Faut que to longwa na baptême wana. To tika so na ba vrai combo na biso pour na fréquence ya bomoto na biso écoutanaka na circulation ya tous les esprits planétaires de l'homme noir. Ah biso do le esprit abatu mwindu.
tolobela ba Abraham te baza sur accepté parce que ba niya ki ba ko na biso pesko toye koniye bango donc c'était to sala makambo ebele o mutu bato baza malade eza ba tanto ndoke tina bopito kako mundela sali na keka na nzete wana na chema ina kati na ye na beti lo sambo na hôpital na bokeli batutu ya malade babimi bakei malade sile hôpital atika le vide donc makambo ezoya parce que yene mtaloba ke ba oyo bakolanda bosembo ya ligne de conduite onga na lakisaki bakosala plus kenga parce que ya zwaki temps ya kosala belete mais o asalaki déjà et englober tout pour na ko approuver biso bokasi ya nzakomo donc nzete to andokende kuna so to keto simbi to kuli ale tikali okati mwa parti no ke na mona ndako eza élément ya réunification ba oba otika na ba comité to préparer ba ndoza na ba date na yango so date wana ekoki to proclamer ba to ba ye et toujours classé ba oba lekaki déjà ba enregistré ba obe ba ndoko leka ba enregistré donc les applis que mec ya mona mte ko tombo la sikoyo mobimba ya bolama bo moto ngana par rapport to reconnaître bo solo ya bilembo to pe ya bokasi ya bakoko na biso vis-à-vis na nzakomo nzete ya bomoi azali na développement ya croissance ya bomoi pe bo moto na biso pona to fungwama na nyonso pamba te accès à pouvoir ya nzete ya bomoi etambolaka na principe na caractère ya Mvulus Kimbangu égal équilibre ya bomoi le principe na caractère ya Mvulus Kimbangu égal équilibre ya bomoi na ngana esenge ngana sko to sosola pona to bikisama pe to buka bolamu ya ba parcours nyonso o bakoko na ngana basalaki pe batikaki pona to sepela na bolamu ya mboka Congo donc pona mukolo lelo to suki wana la makambo bela koloba mais to loba déjà que le quoi to ça déterminé chaque mardi et mercredi le sambo ça veut dire malem to do bimisaka nyonso parce que na 2020 to zo proclamer sikoyo horloge africaine to pe horloge bantou to lui to proclamer to la tsako calendrier ya montre to la tsako montre na biso africain et hollandais nini parce que wa bango ba che 12 likolo 6 na C mais ya biso siko kozala 6 likolo 12 na C parce que après 6 to kota 7 dans ce routine tongo déjà 12h et minuit 1 heure de nuit donc après 12 jours à C donc bani maman 1 ce que tu bani 1 autant 1 heure de nuit 2 heures de nuit 3 heures de nuit 4 heures de nuit 5 heures de nuit 6 heures temps générique 7 heures à comme 1 heure du matin 8 heures à comme 2 heures du matin 9 heures à comme 3 heures du matin 10 heures à comme 4 heures du matin 11 heures à comme 5 heures du matin 12 heures à comme 6 heures du matin 13 heures à comme 7 heures 14 heures à comme 8 heures 15 heures à comme 9 heures 16 heures à comme 10 heures 17 heures à comme 11 heures 18 heures à comme 12 heures demi-journée 19 heures à comme 13 heures 20 heures à comme 14 heures 20 heures à comme 14 heures 21 heures à comme 15 heures 22 heures à comme 16 heures 23 heures à comme 17 heures minuit à comme 18 heures donc il y a 6 heures du temps 6 heures du temps il faut parcourir les sous 1 heure à comme 19 heures 2 heures à Boutou à comme 20 heures 3 heures à comme 21 heures 4 heures à comme 22 heures 5 heures à comme 23 heures 6 heures à comme 24 heures au grand complet par rapport à rotation c'est que mon tour bamde batela biso dans qui dit ba oli biso 6 heures du temps to rotaka 18 heures du temps olamuki na 6 heures un otanga ki wat un wana yo tanga ki bando tanga ngo butu 1 heure du matin nzoke zaki butu ole yo tanga ngo nuit yo tanga ngo butu par ignorance ce que je veux dire na retard otanga 6 heures du matin yo tangi 1 heure butu à 6 heures comme matin de 1 heure wana za butu ndokia lokaka criminel à tambola donc 2020 toujours proclamer l'horloge bantou atobi que toujours kende
malembe malembe. Donc eza esengo pona mokolo lelo nzamba bakoko na biso abatela moko na moko na bisika nyonso tozwami mapamboli ya kombo na elata biso na misala na biso na manso obo moto na biso ezali na yango posa butu pe moyo pona mokolo lelo tosuki wana tozobeta losambo ya nzete wana parce que tobaye biso makambo to ezotambola au grand complet. So to lobeli nzete aza na losambo nango na makambo nango o to andoko sala kuna donc to ko lancer ka ba fête te na désordre parce que bato ba ko lancer fête mais bo expliquer ngo te est-ce que bato ba comprendre mutu a lancer ka photo ko mangongele fête songolo mais expliquer fête wana prière nango eza ndenge nini contenu nango de base eza ndenge nini repas nango eza ndenge modèle ya ko salela ngo eza ndenge yango ande meilleur programme o to zo la mutu tout o aye ko lengi pa mangongele acha likolo la mesa mais soki to sali kaka ba récitation bato ba ondima biso te parce que photo le kande na média to loba to expliquer grandeur ya makambo nyonso o mangongele atikela biso avec continuité. Parce que quand ça vidéo lelo lobeli ko mangongele mais continuité nango lobby so lobby te échec total. Donc abiso za na continuité des programmes. Papa nalo mame yufula kabeto yo yo nanzamba banzenza sambuna iki ndombe menyo kwa makaka. Papa nalo mame yufula kabeto yo yo kimbangukele nani awana Kongo kimbangukele mvuluzi ya bandombe kimbangukele nani mvuluzi kimbangukele ya mokili mobimba lelele mvuluzi kimbangukele mvuluzi kimbangukele na nyoyo kimbangukele mvuluzi kimbangukele na nyoyo kimbangukele mvuluzi bilenge kimbangukele nani mvuluzi kimbangukele ya mokili mobimba lelele mvuluzi kimbangukele mvuluzi kimbangukele na nyoyo kimbangukele mvuluzi kimbangukele na nyoyo kimbangukele mvuluzi bilenge kimbangukele nani mvuluzi kimbangukele ya mokili mobimba lelele mvuluzi kimbangukele mvuluzi loposo moyindo boyaka toyeba nzambe bana Kongo boyaka tokumisa nzambe nzambe bakoko na biso nzambe ya mpungu kimbangukele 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 mvuluzi kimbangukele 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 mvuluzi bilenge kimbangukele nani mvuluzi kimbangukele ya mokili mobimba lelele mvuluzi kimbangukele mvuluzi. Donc pona makambo etali voyage na Égypte Sénégal kala mingi te tozokita Égypte Sénégal yango tolobaki ke avant tokende Égypte Sénégal tokotindela membre nyonso tout losambo ya Égypte na Sénégal parce que biso tozo classé sikoyo documentation précis de l'homme noir. Nzambe ya bakoko na biso nzakomba olenkumu nzambi mpungutule nzamba nzabelela abanzoli nzem tobeleli yo na nzela ya babokasi nyonso osalaki misala osalelaki misala ya kobikisa mokili mobimba na kati ya mvuluzi kimbangu elata biso batu ya lelo pona kolongola mokili mobimba pe mabota na biso nyonso kati na kotelengana pe kobebisa misala nyonso na soloka na tina ete peve ya Kongo etambwa na biso elongo bomba biso liboso ya batu nyonso na soloka ya lolenge na bokasi nyonso olakaka na bakoko wa biso pona biso na bango buka minyolo nyonso umbu oyo evandeli biso pe tokokisa mokano ya manso elobamaka pona biso batinda na bino bakoko mvuluzi kimbangu solo tobeleli yo na nzela ya libongo na mbu natina ete obikisa biso liboso ya manso oyo ekokomelaka bomoi pe bomoto na biso butu pe moi tina yango omikabaki mbeka pona kopesa biso nzela pe bokasi ya kosala manso elingaki bino pe elingaki nzakomba mvuluzi kimbangu solo tobeleli yo na kombo ya mama Koko Nzinga mutu ya yambo oyo afongolaki linongi na biso batu ya lelo pona tolengela boyei na yo na musuni yango wana oyaki pona kolakisa biso munene pe bokasi na nzakomba
oyo ebombamaki na kati na bino bakoko na biso mpona tolata elike ya solo. Olobaka yango polele ete bokasi ya libongo na mbu ezali mpona kobotisa bomoi na biso na mbala mibale mpona towumela ntango molai na kati ya mokili na ntina ete tokokisa mokano ya etinda na bino bakoko bwa biso ezali kolakisa biso toyeba nzakomba pe mokano ya etinda na nzakomba ezali kolakisa biso tobongisa mokili na lolenge ya makanisi ya bakoko na biso. Mvuluzi Kimbangu Solo tobeleli yo na kombo ya likunzi ya mabota nyonso ya mokili mobimba Mama Kimpavita Esipa, mutu ya yambo oyo abimisaki yo na mpwasa na musuni na misu ya mokili mobimba. Fongola banzela na biso nyonso bisika ekangamaki pona tosepela na nzakomba elongo. Matondo mingi na bino banso lolenge bokanisaki biso batu ya lelo matondo mingi na nzambi mpungu. Etikala se bongo bongola meso mwene pona mokili mobimba totondo. Ivulule numala shuma shangu shima yami kafunga kami mvuluzi Kimbangu ningi kukula yami Kimbangu alingile ngovile koka makeke yuma yalingile Kimbangu ningi kukula yami mala mvulule tilamina chami mala mala mvulule wayo tilamina chami mala mala mvulule tilamina chami mala mala mvulule wayo tilamina chami mala ivulule numala Kimbangu ningi kukula yami Kimpavita walingile mama nzinga ningi kukula yami mama mafuta walingile mama nyamega ngovile koka makeke mama makeba walingile Kongo ningi kukula yami mala mvulule ngovile koka makeke Kimbangu walingile Kongo ningi kukula yami mala mvulule tilamina chami mala mala mvulule wayo tilamina chami mala. Donc pona mukolo lelo tosuki wana nzakomba apambola moko na moko na libota na e butu malamu na kombo nzakomba pe totombeli mokili mobimba ntekela mu parce que fête ya Congo ezo continuer là ba jour na ngwe salaka mais malembe tozo koba parce que fête ya Congo otolobela msu 2020 tokolobela sikoyo nombre ya population au bavanda na kati ya royaume Congo et comment ils vivaient. Donc on a plusieurs continuités de tolobi que makam tout tolobara eza ba livre to bando sa ba continuité na onde tolobi nzeta bo moilelo matin na ngwe silité ba continuité na ngwe eza mais auto pesina ka ouverture to classant déjà na dossier pona mutu tout wa koya ka sima to biso tozali lelo to yebaka eloko ne loko tozo tambola nango parce que Bible etambola selon l'évangile. Abiso siko totambola pe selon ba koko na biso dans évangile Matthieu to bomiam totambola siko selon évangile koko katanga tikaka nini makamnya salaka koko maniema makamnya salaka koko kasongolunda makamnya salaka koko wamba makamnya salaka koko Bukavu makamnya salaka koko Butembo koko Ituri koko Goma koko Mbandaka koko Bandundu. Ça veut dire makambo wana nyonso tolobi ake tokolobela bakoko na biso na ba réalité nde tobengi en cahier de charge. Donc cahier de charge so fongoli okuti dossier ko okupemba tolobeli yango malgré ça ba continuité na mais atozo pointer siko koko na koko ayebana na misala na parce que toza ba koko ebele na bakombo biso mo tolata bakombo to ana ngwana baza bakoko ifo toyeba bango mais siko lokwa mundele aïba qui documentation de l'homme noir a tué son aperturbation. Ce que tu se retrouver ndeni, tu se retrouver par rapport à misala auto sala et ko permettre to pe et ko fongwe la biso nzela ba koko wana ba ndoko bimela biso pona ko tal sa biso ko continuité.
to pe kotalisa biso source ya famille na yo. Donc makambo tozosala e ko permettre biso to andokuta na bakoko babanda ba famille na biso po a relater aussi ko famille na yo utaka wapi boza banani tout mais cahier de charge azaka na réalité ya ko éclairer vérité ya chaque historique. Et makambo susu e ko se compléter par rapport à réalité wana oyo biso tozotambola nango à travers kombo za komba etikala sebongo oboyi bakoko na biso fimbo akekele oswani na Kongo nzala na libumu totondo pona mvulusi kimbangu lo likunzi ya lobiko ya mokili mobimba totondo pona biso moko bakitania bakoko pe baye o bakoya kokoba yenda na bisika o biso tokosukela pona mokolo lelo tosuki bongo nzakomba aza na biso elongo butu pe moi na kombo na ye pona mokili mobimba butu malamu na bakoko banso na kombo na nzakomba solo etikala sebongo oboyi bakoko fimbo ya kekele oswani na Kongo nzala na libumu.